petit warrior gaz mawete tika kolela lela mwana mobala lela lela rate nani mtu apekisi yo kozala na batu ya mayele na famille nani mtu apekisi yo kozala na cameraman na famille na yo bande kona yo baza wana nani mtu apekisi bango baye kola babit yo o préféré ko kene na bas na ba na ba na ba place oyo ko banda ko somba somba ba, ba rythme yangozo ko kama kambute o préféré kozala na manager oza mayele te yo kanzo kene musika oza ko préféré kozala o donc na batu ko kanga ba image ya bien te yo kanzo kene musika écriture na banzembu na yo kibokolo so est-ce que wana eza musique miziki wana okobi na mwona mama na yo peti gaz. Oza kufute. Le seul manager na Congo o yaza mayele. Aza kapabla kufana na Congo. Me aza atire ba rezo. De partout dans le monde. Eza Prince Balume. Eza teke paske aza frère ya Inosbi. Se paske azwa tan ya koye kola. Il a pris le temps de se spécialiser, de se former ya kozala na niveau o yaza nango yango bozomona o aza kosala musala na ye bien bokomi ko jalousie ko jalousie ye nani muto apekisa na bandeko na yo nyoso ba ye kola kosala image nani muto apekisa mais HHB l'homme qui fait des vidéos ya batu nyoso na monde ya lelo le meilleur nani réalisateur de plus de 4 ans, azobi ma meilleur réalisateur na Congo, na Afrique centrale mobimba. Azwa kita na e ya koyekola musala. Il est intelligent à investir na savoir faire na ye. Le loso tozo lobela HB, Achille Balume, ezaka kapamba pamba te. Parce que il s'est investi na makambwana. Se tozo tala la pe Jizo. Jizo pe azana chance ya kiko kende komela bashisha na ye. Mais comme il est doué, esa école, esa famille ya ba intellectuel, famille ya bato baza na don ya musique. Aye kolipe musique. Aza na chance pe oki ko kende kolala na basi lokola bino bolala la na basi. Mais jizo pe aza na aza pe na courage wana oki ko tika pe makambo ya musique, ake ko sala bisalela. Mais il sait investir na kacha musique. Aye kolipe musique. Ce qui est l'autre zolo bela jizo, ce n'est pas parce que quand tu zolo bela ngo juste pour na koloba. Le seul musicien oya bimiseli biso beat et que monde entier inosbi. Nani jizo, ba beat wana, yango mteza ko créer Afro Congo yango ke musika, savoir faire na ye. Nani muta pekisi bande konayo, ba kende koye kola. Bande konayo petit, ba meseni ba poni na bango musala ya bashisha. Bande kona yo ba poni na bango musala ya kolala la kabasi. Bande kona yo ba poni na bango vi ya polemiki. Me tala bande ko ya Inosbi. Tala bande ko ya Inosbi. Bande ko ya Inosbi baza pose. Bazi yebi musala nini? Baza kosala. Ba yebi kombie ba investi na kati ya musala wana. Alopo na bango baza ko vivre, baza ko lia fruit ya musala na bango. Ya yo nini? Soki tolongoli bango totie yo. Totie pe Inosbi. Tala ba makambu Inosbi aza ko memela biso na miziki. Kote koyemba, Inosbi alekio na koyemba. Kote kobina, Inosbi alekio na kobina. Yo oza na fani te. Ba fani ya gaze, eza ba fani ya fali. Le seul yo miliona robino mundi bozaka na bafani te. Bozana bazi te batu bazoko yo soutenir bino eza ba oyo balinga ka fali. Bazo sala medaille eko ya te mena ndenge ya logique bozana eloko te. Mais Inosbi savoir faire na ye mute fandisie na musique. Savoir faire na ye mute sa e memelie ba fan. Savoir faire na Inosbi mute komisie na niveau ya ki leader na musique ya Congo lelo ye aye a imposé Afro Congo na ye ezalaki Afro Congo lelo e koma Afro Congo international yo zaka ka yemba yemba bilanda landa sima ya fali depuis bino bokenda e pa ya fali bozwa nini a part ba déception depuis okenda e pa ya fali a part ko moi fali a nengeto yo kaka na ba réseaux sociaux il paraîtrait que
ye mutu abota mwana oyo zalaka na ye sika pona ko masque yango yango memaka memaka okoma neti mwana bitinda pona ko masque azo akomi ko memayo amemayo poto azo ngisa yo boy yo kutu osobotali mwana zana elongi ya fali popa mwana wana yanita mwana bozaka ya fali eza ya yote sika ba shuba mnini ba ko bilanda landa sima ya fali mutu e baby selio carrière carrière na yo e baby pona makambu wana mais inosbi il a toujours été serré na kati ya musique il n'est pas venu comme parvenu bino boye ba parvenu nzala mutu memyo na musique gaz maweti robino mundibu fali pupa nzala mutu memi bino na musique mais inosbi abotami musicien so bota la histoire ya famille inosbi depuis ma grand-mère na bango bango tout bazalaka na musique baza bazaki ba chanteuse baza ba danser na kati ya famille sika inosbi abotami na famille ba musicien comparé na batu lokola bino bino nzala mute memi bino na musique mais inosbi ye mtu aza kosala musique bino barobino mundibu bagazi maweti bafali musique mtezo sala bino musique mutezo komisa bino ba gaz mawete musique mais inosbi mutezo komisa musique musique le lo komi soki a komi le lo nani nsta ya soki musique na ngale musique ya nani ya inosbi e komi le lo stable komi posé c'est parce que eza savoir faire na ye a yebi ko canaliser musique na ye soki le lo tolobeli musique ya gaz mawete tokolobeza musique nini ba musique typique kaka barumba musique ka ya batu anzela mais inosbi azana marque inosbi azoke ne ba festival inosbi azako beta ba concert ba $200 inosbi azoke ne ba azoke ba nominer na ba BET donc aza konkira ya patron na yo fali ba akena na BET fali pe akena inosbi pe akena BET patron na yo fali akena na Chad inosbi pe akota Chad patron na yo asuka na Europe kaka po bango tu bakende États-Unis mais différence na bango ko kende États-Unis inosbi akenda ti na Hollywood fali atikana na ke na Hollywood te et puis muto aza ko présenter ye na vie muto a présenter ye Jennifer Lopez muto aza ko présenter inosbi eza n'importe qui te toke na makambu eza ki journée ya nini oyo journée ya nini journée soki ya ya YouTube soki Africa Africa and something like that na YouTube Idriss Deby mutaza ko aza ko présenter Inosbi to mona pe man événement mususu Ben Affleck aza ko ye mutaza ko présenter Inosbi na e na kana nini na Congo wana to moni mwasi ya John McCain sénateur États-Unis pe a son âme mwasi wana ayeba Inosbi depuis ba azaki mwana muke Docteur Naba, carnet d'adresse à Inosbi. Sika, ezana ba biloko oyo, vie aza ko sala, fali aza ko kakuna te. E bongo yo gazi maweta, ta oye ko lela lela na réseaux sociaux. Nani muta ko kipe yo? Nani muta ko kipe yo soki oye ko lela na réseaux sociaux? Inosbi asomba deja nda kuna États-Unis. Yo zaka kananu lokal. Inosbi asomba ba asala makambu ebele. Inosbi abeta tourne na Europe avayo. Yo ozo lia. Ozo djembela succès a fali mais inosbi azo djembela effort personnel na ye pour votre information inosbi azan na label na ye ya production okoki jamais komekana na ye parce que musique na yo na musique inosbi za différent inosbi er baza ko benga ye azwa ka bakashi a peu près ba $100,000 sorti inosbi za a peu près $100,000 sorti kaka ya inosbi mais yo za kana sorti nini okenda wapi okende ka kolala epai ya fali soko kena Europe ozo kende kolala epai ya fali okende na hotel nini mais inosbi to mozo mwana jet privé pe za koya kozwe na bakongo ezo memaye yo jet privé nini memayo ozo jembe la kaka petit musala nde mutezo sala inosbi musala kaka pona musala inosbi c'est un homme qui endure azana aza mutu azebi ko focaliser aza mutu aza ko planifier makambu na ye et puis aza mutu qui ne lâche pas bozo bundisa ye banda fali tigaz maweke bozo bundisa ye a passa par Robino Mundibu a pesa Robino Mundibu vie inosbi mais
ania yeka kapona fali. Melelo, ata soki bo niye ye, bo fingi ye na ba rezo, ba komunikate na bino bazako niye grandera inosbi. Me bozo mwana makambo inosbi azo sala. Azako sakana na batu, azako meneje na miziki ya Kongo, na ndenge ya kusakana te. Yoka nze muloko la sete. Mena sa se kwa? Mena sa se kwa? Francesca inosbi amemeli batu. Wane za neti, eza neti animasyon na kati ya nze mbuwana. Me ekomi edikasyon. Animation ya inospi et comme éducation dans le monde entier. Ba mindele baza kobina mena ça c'est quoi? Eza ba tu a communauté na biso te eza ba ba, ba algérien te eza ba tunisien te mindele chinois pe ayembi ay abini mena ça c'est quoi? Ba américain ba bini mena ça c'est quoi? Sika yo ba ba, ba musique ya inospi ba beta yango na ba nanini na ba basketball États-Unis. Musique aïe nos suivants ont bêté mon basket et États-Unis. Si kaya yozo kende ko, ozo kende kole la lele pa. Donc kene o kole kana ba réseaux sociaux, o kole kana ba chaîne à télévision kole la. Mais inospi a komi na niveau ya ba $200 ya ba billet. Et puis eza sold out. Wana eza message na ngaya mu keka kana ngaki na pesa pona likamwana. Mais en tout cas nana kecha pa Sopi Boul, Charlie Press ya Sopi Boul makasi a komi si. Faire égola donc na niveau ya likolo mutazui depression lelo et comme il fallait poupa eza sije ekoya kala mingi te bande ko nango bo sepela kana ba émission obo ko tia ba commentaire ba Christian Makondele ba exaucer batala boza ebele bo ba griffe ya Inosbi bino ba bo sepela kana savoir faire ba capacité artistique ya Inosbi na sengi na bino kaka ba commentaire ce boza na eloka ko bakisa na makamu na lobby ce boza pe na likambo ko loba bo tchaka na commentaire wana na kotanga commentaire na bino e ko sala nga pe bien so na no sabonate ta na yo yango na pe si ta ya ko sabone po ba video o e ko ya o zanga yango te bo sabone bo commenter tokutani très prochainement à plus.